Ok. Merci beaucoup, Bandouku Yango, téléspectateur, Balandi Nyonso, Yachin Abiso, État des droits immobiliers, Cycle Abiso Zalaga, EDI. Ndeko, Tokutan Lissousou, Nabilili, Kolaxabino, Ndenge Makambo, Zoko Volier. Ah, Tosana Menkao, péage, péage, Ndenge Makambo, péage, Soukana, problème de Golangaï. Donc, ma pangu est belé, ah, Tosote, Ndenge Golangaï, Tosali Morsuma, Moga Sika, Awa Ndenge Golangaï, Occasion et pas n'est pas tard. Oui, bande konanga to eli sous pana bino ko laksa bino mabele bisonde sumbili stekiri sumbili tekiri auto za na menka péage péage kweyo e kwei péage kwei nde konanga i péage kwei nde konanga solde ba terrain ya to lo bana beta mulolo mulolo za na pamba tende konanga mulolo za la makambo mulolo za la signo na bande konanga biso to lo biso za bantu. Toza la place soko yoki mulolo okotele manano soko yoki muta crier bande kona biso akala bazala ike soko bayoki ngongi ayoki ngongi ayoki mbunda ezalaki ba signon muta linga pesa message donc message na yango pesa bino eza ya mulolo to beti na mwa tongo yo awa toza na menka au payage vraiment ba solda ba terrain to solde na ndenga au solde donc to tie ba terrain na prix ya bien terrain moko zo awo zo na valeur $800 ndeko nanga image etika le terrain tala terrain kitoko tala paysage. Donc, ma pango est tekamia ou ebele, ou pe tika les anangou ebele, de konanga, occasion à de pas rater, ou zo lupang ou noa bien, ou zo a résidence, ou na $800 ya boule, ou ko zo lupang ou awa. Ma pango est tekamia ou ebele, ou basom ba 10 parcelles ali, ou basom, mais, quelque ma pango ou nan tika les silite, ou mon talent de koyo, a beti déjà en gare na ye, place eza ki toko. Donc, place eza bien, tereza, hein, de konanga de go, terrain ou ezali cadastré. Terrain ou nan zo lupang eza cadastré, et eza sou na problème te. Toko sombi yango esi lo tie mise en valeur bien otongi mandako nde toko benga cadastre aye a numéro te azu numéro cadastre ba sale ba benga mutation donc eza sou procédure milaité eza procédure mukuza benga mutation ba sale ka mutation ba changer ba pesso numéro cadastre otikali kimia donc avant tie numéro cadastre fotonga fotonga mo ata studio angarte angar bandi makate fotonga na studio ndenge zala plus 243 90 34 34 860 état des droits immobiliers cycle abiso zalaka EDI EDI nde makambo EDI masolo kitoko EDI nde mapangu solde na $800 ndeko zo mona ba pano wana iza o bat ba sombi wana ba pano na bango bache o pa hier tu mise en valeur na ye vraiment place eza bien de konanga site eza cadastre eza na problème ata mukete yaka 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 nde konanga ko zo lupango na $800 o bacha na poche likolo ba mso ko melango champagne journée mo eleki mais awa na RDC na menka o payage oyo ko zolango lupango nazo ko insister surtout bande konanga diaspora bande konanga diaspora bino nde espoir etika le pana bino mayele bozo bokola kuna bozo zo na ba poto yango boya nango koto surtout bana na bino boye sa bango bazo na nationalité congolaise bazo na sezam ndele te mundela muninga na ote mundele mboka na bango se bonga bana bien bazo tanga kuna bazo na société congolaise mayele ba yekolo kuna ba ya nango awa kongo eza munene mboke tonga mina na tembo eza na ibela kosala ba ya kolaksa na kongo awa c'est ça concerne na kopesa bizo bandeko diaspora bana surtout bana bazo na société congolaise ba ya ba ko investir na mboka ba tonga mayele wana tala ibela mboka tala pia jango wana j'espère bazo mona mutu kama munene zo leka ngwa yango wana ok tala grand car wana wana za na payage. D'autres ça à quelques mètres. Na angara zo mona angara péage yango wana. D'autres ça musikate. Angara zo mona angara péage. Do awande to ko solde ma pango na ngai. $800 aux yeux le pango. Agence na biso ezali état des droits immobiliers. Oko zo biso na plus 243 90 34 34 860 de konanga aux yeux le pango no ya bien na $800 muta ko tungiso azate ndeko. Muta otelo makelele azate oyo otongiso nyo tangar lelo yo ozo mona eza ndeko asomba ki ya sombi 4 parcelles ache pano na ye ache babor na ye lupango etikale ya ye de susi na biso ezake somba chabon chamiza valeur comme ça okoy ko volier ozo mona place ezake toko tereza bien tereza na probleme te tozali awa na menkao payage de kuno ozo mona eza site mama ange lukian site ange lukian ye wana à ça les sites n'ont on a plus de 400 maisons et ça ok yon zomona c'est possible espace et ça n'a pas eu ya mapangu ebele tigali a basombi ebele mais tigali moke yango nazo rappeler bande konangai
O azuna nte okazo okazo yango yo profiter profiter yako zo le pont on a $800 batangilo 20 mètres sur 20 ya yo moko otika na libela na libela muta otungiso ezate donc tozana site kitoko tozana deux voisins a voisin liboso maman Ange Lucienne yewana voisin mi baleza site kimia zoma. OK, tout est possible ndeko na ngai na lobaki ke mapango oyo etekami déjà oyo ezali pe ezali mais etikala sou mingité. Yaka occasion ngo o profite ko zwa lupango na yo na $800 oyo to chaka na poche likolo a ko ko retirer ngo zulu pango benga agence la biso état de droit immobilier o zwa biso na plus 243 90 34 34 860 plus 243 90 34 34 860 voilà pe ndeko ayako zwa zia yemi bale azo solana ndeko na so bako bak samsu so yebite mais c'est déjà possible, la place où il y a place à Kitoko, il y a une place à Kati. Donc, tout ça, nos lois nationales numéro 1, il y a une loi qui est en hangar et en péage, et ça, voilà. Écoute, si on a un mituka, il y a donc, mituka, il y a un mituka, il y a Kitoko. Donc, tout ça, on a un voisin, il y a Ange Lucienne, il y a une cité Kimia, Kuna Kamisendu. Donc, l'espace, il y a un belé, il y a un possible, il y a un déco, parce que tu as déjà. OK. Oh, cité Kimia. Projet Pesa Awaya, 161 maisons. Pour voisin na biso. Conteneur yango wana. Ba travail baza kuna ba osa misale. Panneau zomona za panneau ya cité na biso cité Kimia. Zomona. Projet azala, c'est le projet kitoko. 161 maisons. Yango. 161 maisons bazo tonga awa na place oyo. Dans la cité Kimia. Biso za voisin na ye. Toza voisin na cité Kimia. Angara zo mande eza e pa na biso. Do toza anga voisin liboso maman Ange Lucienne. Angara mimbale ila cité Kimia. Place moi kitoko vraiment. Ndeko nanga yaka yako profiter ma pango awa na $800 ozui résidence ya kitoko. Ozui lupanga bien 20 mètres sur 20. Plus 243 90 34 34 860 agence état des droits immobiliers. Signe biso zalaka. Et merci beaucoup.